Tata alataka ba cravate. Oke kolinga papa alataka 3 pièces ya ba ya ba costume. Abaki ba ba costume moko elemba. Aloka ba ba fonctionnaire ya l'État. Ya dada aloka ba fonctionnaire ya l'État tanga Mobutu. Omoni ba fonctionnaire ya tanga Mobutu ya l'État à l'époque. Ya dada za na ba luki wana. Siko yo Lili Mbuyi mutu lokola yo sale fille. Fille moko salite na ba air oyo ozangi place. Ozangi mobala malonga ko parquer yo. Ya dada azokoka ko installer na ndako nete. Yo jeune fille ozovanda na foyer ya dada akoki ovandisa na ndako te akoki omemo libala te bosala ata libala commune ya dada peso mokanda tala fia nzala fia mawelisa yo moni na ba air oyo mwasi kitoko lokola nga nakoma sankara eh, ferre gola ferre gola eh, vrai chéri azalaka na charisme sia porte parole ya salite porte parole ya nzala moto adégage solaki mpuka yango ozomona makambo ya ferre gola eko avance ndenge nini. Il y a trop de vilaines femmes pembe na ferre gola. Basi lokola ba lili mbuyi na ba air oyo. Bozo mema mpoka to bozo mema bomolili. Tala ba mema molili kati ya ba gaulois yo lili mbuyi. Tango ya ko défendre leader no faut lataka bien te. Mwasi azanga kabelo, ozanga suki, ozanga elamba. Ozanga ata make-up ata ya malonga. Ozanga ata mwa montre ya malonga. Mwa stema obenda eh? Obenda benda bendaka mwa beauté te toleka na télévision babi pesa makambo ozwa makambo yaya ofinga moninga ozofinga to sere moko boye oyo kofinga kaka moninga couple moninga mokolo nini yo esi tomona ata na vie de couple eh junior gelo yo gelo ozalaka na Angola esi tomona ata na vie de couple na mobali na bana na bana ndenge ozobota ozalaka na mobali moko quelque part. C'est normal. Mpo ni bino bolingi ka bato nyonso bakoma batelatela lokola biso mpo na nini? Soki bato bavandi na vie de couple dérangeaka bino, bato ya misala mabe nde ba vie de couple dérangeaka bango neti Laura Tendance. Yo Laura Tendance oteki trop. Laura Tendance oteki trop. Talaka moto azalaka mwasi ya Pepe Kale, hein? Ere wana Pepe Kale azalaka élève na école oyo ezalaka kotwa limete le 4 octobre. École wana komona yango le 4 octobre ekufa. Ya Laura Tendance, Laura Tendance oteki trop. Laura Tendance lokolo kilo. Oui, mwasi kitoko bwakami bassin soit disant mwasi ya pembe. Ya Laura Tendance si lelo na ba air oyo okutani na mwa mobali moko boye. Po ani bino ba jeune fille bota la plupart eh? Ba sœur oyo balanda ba musicien. Ba sœur oyo balalalalala bango na ba musicien. Hein? Laura Tendance yo zalaka nde penda ko babenga yango nini? Yo zalaka esika oyo ba musicien baya ko déposaka ba kisi na bango. Ba...